Ya makasi eleki ya famille oyo nayebi te soki kuna nazokosa oyo ya motuya toyaka awa na bademande bateyi. Ange ya kamera ayaka pe 10 minutes ya kokota moumbu ya Nzambe, asalaka 10 minutes kozela nyonso, 10 minutes asalaka ange ya après bademande esili, akele kaka yakenda po bademande ko ange wana, chaque étape ange, chaque étape. Après c'est mutu akokisaka baange nyonso, basemonene ya baange nyonso elobaka eza mpasi po yo soki omoni fo okoma lisusu bato ekomaka mpasi. Mwana mwasi wana alobi naza koyeba ndenge nazwango na vision, baye kolobela nga, baye kotuna nga na vision. Est-ce que oyebi kokende na kisi leta eza péché grave? Eza moto alongoli mokano ya nani? Ya Nzambe. Moto asosi ekomande ye moko. Biso dans le temps ezalaki ntango toyena bakisi, tozalaki na kisi kanisi kolamba poko, okolamba kolo 8 heures, okolamba kolo 7 heures, mais soki obongisi nyonso korepasser lobi na poko, olamuki, olamba neti mpe sokoli mpe olaki. Dimanche basalaka te, eza interdit na Exode 20, interdit grave. Dimanche ezali jour kokumisa Nzambe. Ezali 48 kuna azola nini, verset 13 kuna alobi nini? Eza mokolo mpe masolo te, mpe ya misala mpe te. Azoloba solo toza na titre kuna na Hébreu 12 25 31. Banani bapesiki kanda? Banani balobeli kanda na ye? Kaka bato oyo ye, kaka biso bato lokanda Nzambe, kaka biso totumbolaka ye. Ebele tokanisaka péché eza nini? Nono, okebo okebo, mon frère, baloi oyo omona dimanche passé ebomisa bato plus que péché. Ka makambo osalaka ebomisaka bato plus que péché. Moto akwela mwasi eza masumu, to ayibi eza masumu. Motu oyo anégligeaka, o ayebi me anéglige, apesaka Nzambe kanda plus que moto ya masumu. Nzela tozotambola, koyeba kode kokoma na suka. Nzela tozotambola, koyeba baloi. Moto mingi bakota o bakoma te po batiaka matoyo te mpona koyoka, batia matoyo te mpona kosala. Yango moye bakoma na destination. Bakendaki na basi ya bato te, bayibaki mpe bambongo bato te, me bazangaki kotosa ndeko nani? Ya Nzambe. Ebele leki ebele tosenga okende biso matin ebanda 11h, même tire awa kisi nani bante naye awa 9h37 na koti 9h37 quelque part toza kopanzela kuna. Soki nayaka te, bolingo kobanda na ba 12h esu. Soki nayaka te, bolingo kobanda na ba 17h. Kilti même deux personnes faut nalobaka, nazongelaka heure. Nga nazalaka nakipaka bato te. Soki heure ekoki, nga nasala bongo, yo ozala bongo, deuxième bazala, mais à presque 10 personnes bazalaki kiti na nyonso te. Kiti te bandaka 9h30. Banani bapesiki kanda? Banani batumbolaki kanda na ye? Kaka oyo bozosala bango epesaki ye kanda mpona bato na liboso bazali liboso. Bonzambe toforcaka bato te, mais ndenge batinda biso toteya yango, torappelaka bino. Ebiso mosusu naya na awa te, na kutu nasambeli mingi, na kutu nase makambo nazoteya bino na taya komona nga moko na ndako, mais nakorappeler bino. Donc même na ye na église nafandaki na nasi na travail plus, mais mission na biso korappeler bino, mission na bino biso mpo kolobela bino, mission na biso mpo korappeler bino baerreur na bino. Toforcaka motu te, mais moto mayele ayokaka mpe esala, mais zoba toujours azalaka zoba. Tu en fait ti ozomona Nzambe azoboma bavile, azotika keleke bato. Tala kotala Israelite 600 000 baluka ba jeune kotanga basi te, 600 000 kotanga te basi, kotanga te basi, mais abomi bango nyonso. Torappelaka oyo Moïse asalaki, torappelaka oyo baprophète bamona. Alobi même Moïse na Samuel apesaka bango etumbu. Alobi bien, même Moïse na Samuel baza basala, mais nabeteke bango fimbu. Soki abeteke Moïse fimbu na Samuel mokolo, mon frère, tokozala baquestion. Nzambe tokoti, tozalaka te nga naza, nga naza. Moïse nini asala? Samuel nini asalaki? Tokozala baquestion, tosalela Nzambe na kopanga po ete Nzambe asakana te. Nzambe asuka bino, asalisa bino. Merci.